Tozonga bongo na basango na biso ya mangomba mpo na koyebisa bino ko bandeko ya ACK Route Mokali elongo na le révérend pasteur Israël Kitenge Mafuta na Nkolo basalaki bongo clôture ya 5 jours ya rassemblement des leaders élus Christ cour de grand badeta nango bozwa yango na reportage ya Toshiba Lubamba. Rassemblement des leaders élus Christ cour de grand oyo ebandaki deja mpe boyeba ke mokolo ya lelo dimanche ezalaki bongo clôture na yango ya mobange na 5e edition oyo basali na Nzambe ebele badefilaki. Bana na Nzambe bazalaki ya kolendisama makasi mpo basali na Nzambe oyo balekaki awa Ezali baoyo bazali na makasi ya kopasola nkosi mpe kobimisa mafuta na nzoi. Na mobange na thème na bango oyo basalelaki bango nyonso ezalaki bongo Nakotika yo te soki opamboli nga te. Kasi boyeba ke na clôture ye moko hôte le pasteur Israël Kitenge bakiselaka ye mafuta na Nkolo, ye nde mutu asukisaki na sous thème oyo je n'ai personne. Ah, yo mutu oza na mutu te lokola ye, esika oyo orataki po batu oyo bazalaki na mutu te nde bayebaki mutu ya solo ezali nani, po mokolo yango mutu na mutu ayebaki mutu ya solo Azali nani? Boyoka mateya na ye ndeti kaka bozalaki. Grand thème na biso ezali na kotika te okende sans kopambola ngai. Sous thème ya mokolo ya suka ya lelo ezali je n'ai personne. Chapitre 5, à partir du 7e verset, nous lisons au nom de Jésus-Christ. Eza grand frère na ye Esaü, mais Esaü azokanela na koboma ye. Nani akosunga Jacob? Jacob n'avait personne. Jacob n'avait personne mpo na kosunga ye. Naye koteya Nzambe ya bana bitike, Nzambe ya bato babwakama, mosungi ya bato oyo bazanga moto akosunga bango. Nabengi ye papa ya borphelin, ah. nabengi ye la voix de sans voix, l'avocat supreme oyo akataka makambo na bosembo. Ah. Je n'ai personne bato oyo bakosunga ngai bango nde batongaka ngai. Elekanaki kitoko oyo wapi boyebi aseka bayebi kokumisa Nzambe kitoko louange adoration ambiance ya kafukafu pe ba delivrance na ndenge ya kosakana te kutu mpo na kolakisa ke Republique democratique du Congo mobimba endimaki journée yango tomonaki presence mama Angèle Makombo oyo azali bongo cadre na presidence de la Republique ayaki bongo na kombo ya mokonzi ya mboka mpo na kolakisa ke ACK Mokali bazali kosimba Nzambe lokola bendele. Merci, merci, merci mingi papa pasteur. Ba papa, ba mama, bilenge, mbote na bino. En tout cas, nasepeli mingi mingi. Nga naza chretienne mais mbala na nga liboso ya liboso na participer na campagne ya evangelisation ekopesa nga esengo mingi na ye awa. Boyeba ke mama Angèle Makombo azali parmi ba conseillers ya chef de l'etat. Seminaire esilaki kitoko kasi yo mutu olingi kosambela na ACK yeba ke ACK route Mokali ezwami bongo na commune ya Kimbanseke quartier Mokali na avenue Kipwanza numero 524 ezali kokambama na moto na Nzambe oyo alobaka kitoko na part ya Seigneur. Boyeba pe ke esanganaki bongo na 7e anniversaire ya eglise donc banda ebanda chiffre 7 ezali kolakisa resurrection mpe ezali chiffre ya kosakana yango te yango bomonaki mobange na cérémonie oyo mwana na nzambe yoka yo mutu otambola mingi mpo na koluka delivrance na yo tala moma yango ekoki ya kozwa lobiko na makambo oyo etali materiel mpe finance na yo tunanga nini ACK Nkoli oyo ekambamaka epai ya moto na Nzambe, l'homme de Dieu, le prophète Onesime Mpanga, bakiselaka ye l'homme à la tunique de plusieurs couleurs, bazali ko continuer 30 jours ya delivrance mpe ya ba prières ya kafu kafu. Bongo zwa thème. La delivrance de la malediction materielle et financier, yo mutu oluka musala, okelela, onyokwama, okanga bandoki, esika ya kozwa delivrance ya makambo etali finance na yo, yango oyo po moma oyo ekomi moma ya kafukafu ya bapriere ya mabondeli ya nguya po ntango oyo ekomi ntango ya suka. Olukaka esika ya kosambela, osambela partout kasi omona makambo ya malonga te, zwa adresse oyo: Aseka Nkoli, ezwami bongo na commune ya Kimbanseke, quartier Ngapani, avenue Nkoli numéro 6, référence wenze Mobutu. Place wana nde oza mobimba po esika ya kobondela nde yango wana. Na suka ya nyonso, ye moko mpe moto na Nzambe azangaki maloba te, alobaki boye: Oui, ezalaka bongo awa na bato ya babare bakomaka kobwaka biso. Bato bano babare bango balobaka no batika mafuta aume. Donc ezalaka mosala du sérieux, simplicité, humilité, ezosalaka tout le monde balinga biso, tout le monde bamonika.